mwana beto bana tokuvana kiambote faki. Ika tokubikeno moko twavana sedieto kiambote munkumbwa se mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye mwana. Sede tata fumamba. Sama ensambo zange mfumu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yo untwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaitotukwa kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Onkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Lelo tozali na date oyo ya le 30 juin. Biso banda ye moko papa Simon Kimbangu, mama Mwilu pe bamvwala misato. Linkambo nyonso oyo ekoyela biso ezala na mboka, ezala na kati na mokili, ezala kati na lingomba, tokotiaka mabondeli liboso ndenge touti kolanda matei ya papa pasteur ndenge auti koteya biso kokanisa na ntango wana na date ya lelo na 1960 nini ezalaka indépendance to mboka na biso RDC ezwi bonsomi, kasi oyo bayebaki likambo tata Simon Kimbangu basosolaki ete a likambo oyo tata Simon Kimbangu banda alobaka yango na 1921 yango likambo yango eye kokokana na 1960. Tala kaka écart de 1921 jusqu'à 1960 likambo eye kokokana. Doute makasi ezalaka na bandimi oyo bandimelaka tata Simon Kimbangu, pe tata Simon Kimbangu ntango alobi ete mundele akokende biso tokotikala na mboka na biso totambusa biso ndenge esengeli. Yambo a bobangi batali makasi ya mundele ndenge ezalaka na ntango wana, bobangi ezalaka na bato eske kosalama te kosalama te, ezala na bato oyo bandimelaki nanu tata Simon Kimbangu te na oyo bandimelaki ye, kobanga ezalaki. Kasi tata Simon Kimbangu alobi ete tobanga te, pamba te likambo yango euti epai ya tata Nzambe, pe tozala makasi na mabondeli ekosalama kaka. Kokangama papa Simon Kimbangu akei, mama Mwilu atikali kaka na likambo wana. Soki totali malamu na ba bililingi to ba foto mosusu, tokomona mundele moko aye kotala mama Mwilu pe atikali kokanga ye foto, koloba ete likambo ezalaki wana. Ndenge ye moko aza kolobela yango tango nionso, ete makambo na ye kaka na molimo. Molimo nini? Na kati na mabondeli. Na mabondeli oyo bankoko basalaki, kolakisa ete likambo ezalaki na maboko ya tata Simon Kimbangu na kati na mabondeli, ndenge atikaki mama Mwilu. Bozala kaka makasi na mabondeli na bino mpe bana. Yango esalamaki ete na le 12 avril 1959, yambo mama Mwilu atika biso, liloba alobaka na bamvuala misato mpe na baye oyo bazali kozala zingazinga ya mama Mwilu, ete botika nga nakende kozala pene ya tata na bino papa Simon Kimbangu, mpe nasala ye susu rappel oyo makambo mibale apesaka promesse na kati na lingomba: tozwa bonsomi, tosambela ndenge baninga nyonso bakosambelaka, totonga bandako ya Nzambe na biso, totonga mpe baparoisse na biso. Mpe ya mibale, elaka ezali ete mboka to RDC ezwa mpe bonsomi. Kasi makambo nyonso wana, soki botiki nga kaka nakende kozala pene ya tata na bino, likambo wana ekowumela te, ekosalema. Lokola na mama Mwilu, kondima ezalaki na mabondeli, ewumelaki te, le 12 avril 1959, le 24 décembre 1959 kaka, yango emonanaki ete bonsomi ya kobondela eyaki na biso, koloba ete na le 27 avril mama Mwilu atiki biso na 59 wana, ake kozala pene ya papa Simon Kimbangu. Na le 24 décembre bonsomi ya lingomba ezwami. Oyo bazalaki pene ya mama Mwilu mpe papa Simon Kimbangu bayebaki likambo, ndenge esalemi boye, sikoyo etikali nde tozwa bonsomi ya mboka na biso. De 59 1960 décision ekokatama ete bonsomi fo ezala ndenge batangeli biso na papa pasteur bambwala misato, papa Kisolokele, papa Dialunga na papa Dengenda Kuntima, bayebaki likambo nyonso wana, bonsomi ya lingomba mpe bonsomi ya mboka na biso. Yango lelo oyo papa Mfumu Alongo, papa Dengenda Kuntima abandaki kolonga ntango nyonso eke makambo nyonso esi tozwi, kasi etikali na likambo moko oyo ezali ete bonsomi spirituel ya bonzambe nanu tozwi yango te. Soki tozwi yango, donc koloba ete kolongola nanu kitendi oyo ya mwindu batia biso na miso, kitendi ya mwindu batia biso na miso ezali ete biloko nyonso ya bapaya oyo tolatilati na banzoto yango nde ezokokanga biso nzela. Biloko nyonso oyo banzambe ya bapaya bakosalelaka biso, tozali bana bilaka. Awa tokangami na banzela nyonso wana oyo ya bango ezali nde kokanga biso nzela kitende bwabo biso mpe tobanda koinvente ndenge baninga na biso bainventaka. Donc koloba ete likambo ekangami wana nde yango wana. Yango bapapa balobi ete bolingo, mibeko mpe misala, soki tomipesi kaka na makambo nyonso misato wana, tozotala lisusu makambo mosusu te. Wana kitendi ya mwindo oyo batia biso na miso, ye moko na bonzambe na ye Tata Molimo Mosantu akolongola biso yango. Mpe baye koloba na suka, ye Papa Diangienda Kuntima alobi ete il faut kaka tokabwana. Kokabwana koloba ete oyo bazali ko continuer kosalela banzambe mosusu oyo bazwaki na nzela ya bapaya na oyo bazali kotosa bokabwani fo ezala oyo bakotosa bango nde kitendi Tata Molimo Mosantu akolongola biso yango. Oyo tokotosa te tokangami kaka na banzela na biso ya mabe wana nde biso nde tokotikala na kitendi wana. Yango Tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani apesi biso lisese oyo ya bana mibale. Tata atindi mosusu alobi te, ah, ngai nakokende na ngai te, kasi afandi na ye wana. Oyo mosusu rapidement, tata alobi foka natosa papa, nakokende. Kasi oyo andimi rapidement po ete akoka kokende, asalaki kaka semblant ake na ye te. Mais a oyo alobaki te nakokende na nga te, naza na bokili na nga mosusu. Tango aye kokanisa asosoli, ah, tata nakoki koboya te mosala oyo atindi ngai, nde akei. Donc elingi koloba te oyo baboyi kolongola bitendi na bango ya mwindu, bango nde oyo bandimaki mbangu epai ya tata eki tokosala, kasi basali te. Oyo biso tokondima na biso kolongola bitendi oyo ya mwindu na miso na biso, nde biso nde oyo Tata Molimo Mosantu akokomisa esika wana. Yango insistance ezali na Tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani, methode ebele ebele oyo azali kopesa biso, mesure de grâce, koyembisa biso banzembo, faites-moi confiance, elingi koloba ete tata na biso kasi toza na confiance na ye te, mais tata moboti ye nde alobi ete faites-moi confiance. Yango esika wana bandimi ya Tata Simon Kimbangu na mokolo ya lelo tokoka kososola Papa Simon Kimbangu, Mama Mwilu babundi na likambo oyo po ete mboka ezala na kimia to ezala na bonsomi. Esalamaki elelo oyo biso bato toyokaki likambo yango pe esalami kino lelo oyo. Toza kondima kaka Tata Simon Kimbangu te soki ye azali nani. Lelo oyo toza kondima te Papa Simon Kimbangu Kiangani soki ye azali nani. Esika wana tososola ba tata na ba mama kaka na kati na bolingo, mibeko pe misala, nkombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Amen. Bika twakubike no moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa seye mwana etata mwanda velela. Munkumbwa se. Ye mwana. Ye tata mwanda velela.